kasi ezali likambo ya sika te esi eumeli kati na mboka na biso RDC. Histoire ya 3e testament ezobanda na 1936 eza na prophète moko congolais mwana ya Kasai Oriental kombo na ye Mbai Kazali. Ye nde mutu apesa biso lisolo ya 3e testament. Ye pe azwaki yango lolenge nini eza na mokolo moko azali korakonte alobi amona tata moko azali kokita na likolo ya avandi na veranda na ye na kiti amona mutu azali kokita boye auti na mapata azali kokita alati elamba ya pembe ndenge ya sultani ya pembe. Mutu wana azalaki nzoto moyindo nzoka na kokita na ye asimbaki mbeli na liboko na ye ya droite azali kokita asimbi eloko te amati mpe na likolo ya eloko moko te kasi ntango akiti atelemi na mapata na espace ya 3 metre abengi ye na nkombo na ye Mbai Kazali mpe ayebisi ye alobi ngai nazali nkolo mwana nkolo tata atindi ngai tosala bondeko ya misato. Tata Mbai ayebaka lisolo ya bondeko ya misato te kaka motu oyo ye moto ayebisaki ye nkombo ya 3e testament to mpe bondeko ya misato. Azalaki kolobile na monoko ya Chiluba ntango asili koloba na ye boye baluki atali ngambu moyo ebimelaka alakisi alobi tala ntango Mbai Kazali atali amoni arc-en-ciel ezalaki na 7 coloration ndenge tozali komona wana couleur ya bleu, ya noir, ya rouge, ya pembe, ya jaune, ya vert, ya chocolat. Mais l'inene ezali kocouvrir horizon nyonso mibale eza kokoma na ngambo mpe ntango ya mapata mpo na mbala liboso Mbai amonaki arc-en-ciel ya lolenge wana mpe abandi kotangela ye mitindo zomi na mibale ya nkolo tata abandi na yango ya liboso alobi nkolo azali tata ya bato banso mpe biloko biso ya mibale alobi nkolo azali ya makambo manso ya misato azali kobatela bato banso na mpe biloko biso ya mine alobi nkolo azali ya masengeni ya makasi mpe azali komeka bato banso ya mitano ayebisi eke nkolo azali bipai biso ya motoba alobi ndenge tolakisi mpona baye batikali koyoka lisolo oyo te boyeba ke ezali mpona mbala liboso te ezali mbala ya mibale to mpe ya misato tozali kobima liboso ya bino mpona kosakola sango elamu ya 3e testament. Ebele bazali kokama soki bayoki kombo 3e testament bazali koloba mingi balobaka toyebi mibale ancien na nouveau kasi 3e toyebi yango te nzoka ezalaki malako ya ntango ya kala uta ntango Yesu alongwaki na mokili bandimi baye to mpe bapotre baye ntango batikalaki na kati ya persécution bazalaki kolandela bango mpo ya kokoma bango
moko na bango apôtre Jean alaki ko mingi babengaki évangéliste Jean ntango akimaki na île de Patmos ye moto amonaka vision oyo tobengi apocalypse to mpe na bible mosusu bakomi révélation soki otangi na kati ya apocalypse okomi na chapitre 14 verset 6 komona eloko nini Jean amonaki na ntango bazolakisa ye bavision ya makambo oyo ekoya komonana ekoya kosalema na mokili. Jean azali koraconte alobi amonaki angelu moko kati na mapata azali koya amemi sango ya sika sango elamu ya sika to mpe évangile éternel ya koya kopesa kati na mokili koteya bato banso mpe mikolo binso na bomilongo nyonso wana ezali makambo oyo bazolakisa ye oyo ekoya. Lelo oyo soki oyoki lisolo 3e testament yebaki ezali concrétisation ya bilaka oyo nkolo mwana alakaki ya koya na ye esi esalami mpona bato ya 3e testament bayebi ke nkolo mwana ayaki déjà parce que depuis lisolo toyebisa bino ngai kazadi prophète ya 3e testament ayebaki te ezalaka na ordre mosusu babengi 3e testament ekoya ye mpe azalaki mobondeli kati na catholique mais eloko amonaki le 18 septembre 1936 ndenge toyebisi bino amonaki nkolo mwana azali kopita auti na likolo atelemi na mapata abandi kotangela mitindo mpe mibeko ya nkolo alobi ezali mpona bato nyonso mokili mobimba ye akamataki yango mpe ndenge moko na yo moto oza koyoka ngo lelo osengeli kokamata yango kotia na bizaleli. Nkolo alobi bondima mokili mobimba ke ye azali tata ya bato banso mpe biloko nyonso azali ya makabo manso azali kobatela bato banso mpe biloko biso ye amekaka motu nyonso mpe aza moto amekano makasi mpe amekaka motu nyonso. Nkolo alobi azali bipai biso mpe alobelaka na motema ya motu nyonso asakoli alobi tata nyonso azali mokitani ya nkolo tata mpe mama azali nkolo ya misato na bosato bonzenga tobengi bosato bonsantu ndenge kala bazalaki koteya biso au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit kasi ntango nkolo mwana amonani na miso ya mbai kazadi ayebisi ete ezali na nkolo tata nkolo mwana na mpe nkolo mama chama iluna mbii yango wana tolobaka bosato bonzenga na kati ya moleko ya misala. Motindo ya libwa alobi tata nyonso azali mopesi wa bana ya zomi alobi mama nyonso azali moboti wa bana ya zomi na moko motu nyonso azali nkolo c'est-à-dire tout le monde est Dieu alobi na suka omemia motu nyonso seko opesa motu nyonso respect to botosi. Na nsima aye kotangela ye mibeko zomi na mibale ya liboso ayebisi ye alobi kotanga mokolo pamba te ya mibale kolekisa mokolo moko te obondeli mokolo ya misato alobi kokumisa milimu te ya mine alobi kokumisa eloko mosusu na esika ya nkolo te ya mitano kolia te soki nano obondeli te ya motoba alobi kozala komikumisa te koleki banso na mokolo ya sambo nde alobi kokitisa moninga nkolo te ya mwambe alobi koboma libala te mpe kosala ekobo te ya libwa alobi kozala na monyokoli kati na libala te ya zomi alobi bolela mpona mpasi kati na libala te ya zomi na moko alobi kotika bonkolo bwa yo te ya zomi na mibale alobi kobomba bonkolo bwa yo te. Ntango asisi kopesa ye mitindo na mibeko ntango nkolo mwana asilisi kolakisa mbai to mpe kotangela ye mitindo na mibeko asukaki wana te alakisaki etina oyo ayelaki po ete mokili ezonga ndenge ezalaki na ebandeli ayebisaki ye toza na mission misato ya liboso esengeli koyeba ke bondeko ya misato
mokolo azali koboma mabe na mokili. Premièrement, ya mibale mokolo alingi kozongisa bokonzi bwa ye kati na mokili. Mpe ya misato alobi mokolo alingi kolongola liwa kati na mokili. Kasi mission nyonso misato wana ekokokisama soki mokili bato bandimi kotika mabe. Kasi na ndenge nkolo ye moko azali mokonzi ya mokili mpe ya mabele mpe ya lola alobi atako baboyi nga na kosalisa bango na makasi. Alors cette étape ezali ya kolanda mpona kokokisa 3 mission ya liboso oyo alobi koboma mabe na mokili akosala yango na lolenge nini. Ya liboso akoboma nanu nguya nyonso ya mabe elongo na mokonzi oyo azalaki kosalela yango mongoli Lucifer ou bien ange Lucifer. Ya mibale akosalisa bayebanso bakitanaki mabe. Ya misato esengeli kosala ndaka ya sika na bana bangai banso mpona kolongola bandaka nyonso ya kala. Ya minei alobi mpona kozongisa bokonzi bwa nkolo na mokili. Mokili etambola lolenge nkolo alingi esengeli kopona bayeba koki kobongola baninga to mpe bana bangai banso mokili moniba mpo balanda mitindo na mibeko ya nkolo na bondeko ya misala. Ya mitano esengeli kolakisa bango ndenge ya kobatela nguya ya bonkolo. Nguya to mpe bondoki bwa bonkolo, bondoki bwa bolamu. Lolenge ya kobatela yango ezali na bikila. Bikila yango ekeseni eza na ko ya mikolo ya bangonga mpe ya basanza na mpe ya bambula. Likambo ya motoba esengeli ete apesa bato wana oyo basili kozwa initiation apesa bango bokasi ya liloba bakoka kotungola etumba to mpe kopekisa yango kaka na liloba ya monoko pambo. Mpe likambo ya sambo bondeko ya misato alobi asali yango na mbai kazali kobongo mpona kosangisa bato banso mokili mobimba na kati ya bonkolo moko. Bonkolo wana ezali pouvoir ya kopekisa liwa to mpe kobimisa yango mpo banso bazwa lifuti ya suka oyo tobengi bonkolo bwa seko, bomoto na nzoto ya seko, bomolimo ya seko. Na mokuse bato balobi la vie éternelle ou bien bomoi bwa seko. Ya mine esengeli bato bazwa makambo ya seko. Ya mitano ezali na bantoki ya seko. Ya motoba bato bazwa mayele ya seko. Ya sambo bazwa makanisi ya seko to mpe bwanya ya seko. Ya mwambe bato bazwa kobotana ya seko. Ya libwa bofuluki ya seko. Ya zomi lisengo ya seko. Ya zomi na moko bokundoli ya makambo to mpe kobanza ezala te. Mpe ya zomi na mibale suka ezala te. Ntango azali kolakisa mbai makambo oyo mbai akanisaki bato nyonso bazali kolanda yango me nzoka nde ye moko azalaki komona. Na nsima ya lisolo esalemaki na moi entre 13h ti 15h. Ntango asilisi koloba na ye boye ayebisi ye na kei kasi na kozonga. Ntango asilisi boye alimwe na miso na ye. Ntango mbai atikali na butu akomi komona ye na bandoto na ye. Kati na ndoto azali kolakisa ye ndenge nini akoki kobondela mpona bato ya maladi, ndenge nini akoki kobikisa baye bazali na makama to pasi ya ndenge na ndenge oyo bazali koluka libiki ya nkolo, lolenge nini akoki kobondela mpona bango mpona bazwa basolution na makambo na bango. Ndenge mbai abandaki mpe kosala uta 1936 na mboka Lusambo na kati ya Kasai. Ntango wana ezalaki na Kasai, lelo oyo eza na province ya Sankuru. Kasi mbai uta mokolo wana abandaki deja kosala mosala wana ya kobondelela bato ya maladi to mpe koteya bato mayei manso nkolo azalaki koteya ye puiske na bandoto azalaki komonisama liboso na ye azali koteya ye na
azolakisa ye mokili ndenge bandaki azolakisa ye ndenge nini akoki kobatela bayebanso bazali na pasi to mikakatano ya bato na maboko oyo euti na maboko ya bato ya mokili. C'est pourquoi ntango baya bandi kosala mosala oyo 1936 ti kino tokomi na 1945 azalaki kosala ngo azosala mpe misala na ye misala oyo ya commerce donc azalaki commerçant mokolo mosusu ase retrouve na mboka Katanga na précisement na ville ya Kanda eza bato bayebi Kolwezi bayebi ville ya Katanda ezali na pembeni ya Likasi eza cité moko ya Jekanine ezalaki kuna akendeki kotambola kuna na 1945 amona mutu wana mpona deuxième fois wana mbala oyo ye aza na kati ya ndako alali ayoki mutu moko abengi ye Mbai Kazadi Lamuka ntango alamuki amoni mutu oyo amonaki na 1936 oyo akitaki na likolo alobiki aza nkolo mwana amoni ye ya mbala mibale mutu wana ayebisi na ye mpona kokomisa yo mikanda ya bondekomisa yango wana alingi ye akamata biki akamata bapapier abanda kokoma lere azali kokoma nde epai euti mikanda na biso ya kolekwa misato euti 1945 le 9 mai eza début ya kobanda kokoma ba sainte écriture ya 3e testament mikanda ya kolekwa misato ezali na mateya mingi oyo nkolo azali kosakola azali kolakisa événement wana mpona komarke présence na biso présence na ye s'il vous plaît kati na biso soki ozali na posa ya kodécouvrir 3e testament yaka tozali na avenue Dungi numéro 17 na commune ya Lemba na quartier commercial pembeni ya commune maison communale ya Lemba non loin ya lycée Mpiko ya Lemba soki oye tozali lisusu kote ya mpasa na Mikonga okopesa bino adresse ya kuna prochainement kasi okoki kokamata numero na biso ya telefone okobalanse yango tokotia yango na se okomona yango okoki kobenga mpona baprécision bondeko ya misato ezali na bapriorité na yango oyo nkolo atiaki ezali mpona koguérir ezali lokola secours mpona ba-innocent bayebazanga balobeli puisque mokili ezali pris na maboko ya bato mabe bato bazali kokomana likolo ya posa ya biloko ya mokili soki lelo oyo ozali na pui moko te ozali motu ya kolekisa na baye mosusu bazali na bapouvoir maléfique mpona babien matériel oyo bazali koleka nkolo aye na 3e testament mpona kosauve bainnocent azali dernier rempart ya sans espoir ezala sûr que soki odécouvrir 3e testament ozali ouvert na badifficulté nyonso ya mokili oyo ezali koya en dehors ya maye nyonso nkolo abongisi mpona yo yango wana tozali kozela mituna na bino mpe tozali kozela basuggestion compte tenu ya lolenge tozali koparaître epai na bino to mpe bachaîne oyo tozali koutilize mpona koatteindre bino bosala effort ya kosabone na chaîne oyo AKMT tokobanda kopesa bino régulièrement mateya ya 3e testament bodécouvrir mayemanso nkolo aye kolakisa na periode ya suka mingimingi ezali na baprofesie oyo ekomi kosalema lelo oyo ekomamaki depuis 1945 lelo oyo ekomi na kati ya kosalema na ye ebele tokoyebisa bino na nsima ya baémission oyo ekolanda kasi mpona lelo topesi bino merci mingi na ndenge kozwi temps ya kolanda biso alors tosouhaite bino journée malamu bozala branché toujours na même chaîne à la prochaine occasion tokofixe bino programme ndenge tokobanda koleka liboso na bino merci